malades sont guéris, les paralytiques marchent, les aveugles voient. Par la foi, Les malades sont guéris, les paralytiques marchent, les aveugles voient. par la foi, la foi. Mon nom est écrit dans le livre des vies. Les démons requis, cheminant sur les vents, dominant sur les eaux. aïe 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 aïe, par la foi. Oh, Jésus-Christ, Dans le livre des vies, mon Seigneur. les démons requis, cheminant sur les vents, dominant sur les eaux. Après m'être justifié, Par la foi, oh oui, nous habite à la justice. par la foi, Et nous remontons vivant jusqu'au ciel. par la foi, Nous chantons Jésus-Christ à cause de la foi. par la foi. En Jésus-Christ. Mon nom est écrit dans le livre des vies. Les démons requis. Yo mwana tindi mbongo poke no mbongo kutia provision osui epari na yo ngabo pesi ngai ya pari yo ya ngai olubi apesaki ngai eloko te ntango nabenga na telefone oyoki ndenge na time libre mopi yango oyo eli eyeba ndeko na yo me ya mwana na ngai te nale ya mwana na ngai mamisa ya mwana na ngai ne na juu na ti yango na commerce boyokaka mpe soni emamuma muntu lufakisima lusi tiku kangaku matalili tala kuso oyo utaka tozala bato ya alonga wana kisimbi longa wana omoni mamisa yo bino na betika ngai na jo linga na ngai te betisa ye na jo boya na ngai makambo jo mwana nga jo lukela ngai makambo kaka benu yambula nalingi te kemba na yo nalobi na yo monene kemba nalingi te na jo boya makambo na boyaki na kotia ngai lenio lofanisela ngai bato ndenge yo lomesana kofaniseka ngai bato kemba na yo nalobi na yo kemba na jo te yo mosapekeba ozalaka bongo ti okoma osimba ngai na nzoto puti komeki na ngai kaka awa libola moko kokamata awa ekena mama na kaka se na mabele okomona ngai nalobi ngato obetino ngai buke eloko na ngai oyo dudama ngato osimbi ngai na nzoto okobimisa yango dudama pesa te nakompesa te na lei mamisa ya Zero komona. lei pekisaka ye ajolukeka ngai makambo lokola yo moto obota mamisa yo moko noko na yo libanda vraiment esabu nakana oteka yango na bwaka nzoto cobo soki oteki yango nakotumba yo bilamba na yo nakotumba yo bilamba okendaka feti na yango natumbi yo na oyo mpe natumbi yo yango ezalaka kombi kaka kupe onyango nakotumba yo yango kemba na yo jongisa na maleme jongisa bimisa pembo nakobimisa te eya te nalei mwana na ngai boko nakoma nkaka soki apesi ngai fanga nalakisa yo oyo ya nani to namonaki na mpasi mwana wana lopitalo oyalaki nazalaki na zemi ti otinga mokumba mokomoko tobeki na ngai botaka jwa mpasi na yo ya jemi jongisela ngai mpesi na ngai mpasi na jemi namoni mpasi na mamisa wana najo lekaka najo jongaka na mokumba mamisa nakei naboti ye na lopitalo oyo nayaki musukulelanga ncambe sukolesanga batune mirwa mosuyaja mosiya kotuate njambi olekisakane mirwa mosuyo zobinga yesukanayo kama kaka boyi asiansi ngai nakanda okutuna yepene libongo ya bara moto abikolo ekeseni njiuli okobimisa mbongo lelo nakobimisa te kolela mokolo moko kolela awa bana mikeba koseka ye soki lelo obimisi yango te naokanga bisaka na ngai na kozonga epai na biso kaka sika awa kanga na yo koto yo osali na yo malamu kaka sika awa jwa bisaka na bilamba na yo oyaka mpe na elamba te kaka budele oyo jwa j'en ai marre de vivre cette misère quand oya na misere awa ya misere ya lifelo nosimona nzoto obetanga sikoyo nosimona nzoto kisa ye kisimi luyambula momamu luyambula emoso kutiketa sofana kona ko dilata kona di njibu yandi mwana batindiri mbungu yandi kamongo ni makulu kadili lobana lingala mpona tyo oyoka te nakona bino na tyo oyoka te dabatindi mbongo ye mbongo nyonso to azwi aliango alobika mbongo ye te eyaki na lei na ti yango na commerce kakati ne peta fufu ya liaka pesaka mbongo fufu ya liaka fufu ye mpe mbongo wana oliaka opesaka mbongo wana liaka fufu
tena lia kapanga. C'est kapanga wana pesa kwa mbongo. Mukolo ezali. Mukolo yali nini? Ndongo mona na banga boye. Ngai loko moko te. Ata njamba bandeli mokili na juu yo kusanga loko moko te. Pona nazo pede kuta wewe. Na keila makambo na ngana jo ngumila hawa na. Mwena tiki loko wana lia yo moko. Soko pesi yena ko yeba soko pesi. Combien de boules? Ya bisatu. Lia yo moko. Soko pesi yeki simbe na yo to yoka na te. Na ko benga na yo ojongi tiki Congo Central soki ba Congo soki wapi wana ojongo ki. Na lobi na yo jo yoka ngai. Kadi yangu. Loba na ngai. Na ngala pona na yoka na jo yoka mwana. Na yo. Na lobi na yo soko pesi ye. Ngana yo to yoka na te. Ndayendi kaka. Ah, koshimo fuwaje. Oh. Koshimo ya wote. Omeka te. Oh, chikela ngoyo. Omuni ndero. Chikela ngoyo. Oh. Loko mumu. Oh. Kasi singo batala. Ah, kutiaje huko. Ngedio ngazite. Ah. Chambi. Kama makufa na tigala vevi. Memoshi na kama te ya mungana. Akoma kusala manipulation. Shaka mege boy. Shaka bana bishaka ni mirwa. Yaya, omoni mutuka na noir ane kine jipo wana to filango pardon. Biso to zaka na sima na ye. Landa ekuta boy. Comment t'as maté? Viens, t'as moi ça en carte. On a filé. Depuis là-bas, je te voyais au filinga. Oyaka, na muto engagé, ya otala so moi ça en carte. Omoni anonga déjà. On a fait pas ma femme, omoni nonga yango changer de l'autre misi mutuka kwa. Parce que ah oyo sani. Kusoni weni. Ah oyo sani. Pour la manière pour la no c'est omoni on changer ndela. Ngana kango lelo. Lelo ngana kango biki ndeza ndoke pa makango. Ondoke pa makango. On va pour ça non. On nzela musala. Oh, nzela musala. C'est quoi nzela la kimia mbutiage na okota boche na fupali. Mais c'est quoi ça? C'est quoi ça? Soni. Hein? Soni nde sali. Oh, ça kana maintenant. Na kotala. Ça oluka saka moi si. Luka kwa moi si on a kati. Soni. Qu'est-ce que jalousie? Soni nde sali yo na moni. Yo ne soni sali so biso ko soni. Moni soni nde sali ko soni. Soni. Papa, na yo ne mutozo engagé pour landa. Yaza ne mutabu tona. Donc yala pe si on mongo pour filer ngai. Moi ça ko filer mobile na ye. O baba la ndako femme mariée ko filer mobile na ye. O sala nini parce Soni sali hein. Tu peux kangala mo. Na beno so tu peux kwani hein. Pas baka na filaki. Moni soni nde sali. Toke kasi toko. Toke kasi te. Ngala ke musala siko to kenda. Bunga na zonga na moto. Ngata na ke musala siko yo bimo filer ngai siko ngana ke musala. Toke na musala yo koti na musala ngazi na transport. Songa muto so express ko sali ba filer. On a que tiko na musala. Kama wako na. Pese mo nozu na Sony. Donc moi ça zola na mobile na zo filer na moto. Allez, ma frère na bazalaka Adonis Mampuya ko bimawa ayoka ke non ateli boy vieux na moi sine bazola nana. Ba hostel la biso.
Chicha. Chicha. Papa. Ozo sani. On aura la musique dans le téléphone. Mais ne bien que banda kala. Hein? On aura la musique dans le téléphone. Ah, musique ni ozo. Papa, on aura la musique dans le téléphone. Musique ni non yo. Comment il pas Pierrot? Le bala est tata chemin. Atindre un bon na sumba weki. Tata nini? Tata jo bela. Faut le voir bien papa. Bon sommet Zozan Pongi. Yibsa a atindre un bon na sumba weki. So albi kishini antibiotique. Papa. Oyebi ne ya Pierrot dans la razara trop logique. Soit bloko yo tina ngakuna na kendo ka bona ibiseka verbal kala mnoko boza passe. Oh nous va verbal pas. Paul madame no yo que nous va verbal. Bon verbal ba mnoko te papa. Maman ni ça ordonnance. Ta moi no bien bo jo kola mayere te verbal bi mangana mno. Bon verbal bi ma. Ta ba prostate verbal bi mangana mno. Ah tiens oui. Papa, tu as compris, pesa mon transport avec une place. Combien? Hein, pesa 5 000 francs. Hein? Oh. Combien? Papa, na bimi non a kuna liete bo musique na tchaka ma téléphone, on a côté tié d'ailleurs. Yo mo ta face na ne bimité. Ah. Oh. Ça va. Net yo jo sengodia. Comme pas Jordan Kouchana déjà fait na frat na bango. Ba peso luba tata tindinga mbongo tikeza te yango na dikao. So bango ba peso te joga moto kitati na porter pang au côté moi c'est Pierrot foutire. Eh. Papa, yo mo ibne bata moto ni bazara non trop baloba non trop. Ali skona kende kuna to bengi ni ndo te après na kiti boso na kuti ba monter. So kuti ba monto zongi. Bo mo na moto siko. Na na fouté. Oyo tie bato yere ko moni ba Papa. Hein? Pourquoi chaque fois les arabes bitina no zala ka boy? Tala na nini ana uzwa 1000 francs. Monsieur. Papa, 1000 francs, moi on a 5000 francs, na 5000 francs. Hein? Oyo ke yo o chaka muyibiri bosho ya. Oja na gale ya poka cha Paris, ça ko oja na gale du nord, ojo kota Paris. 1000 francs kokate. Bumbu ya mwana chez gale. Bandar chez Paris. Sio po uti bumbu ka cha Paris ojo shenga combien? Papa. Si na oye biso ke cha 5000 francs, to moni ngati na bimbi na chebe écouter wana na zo kanzala. Siko na okene kuna boye. Kende kuna uria kuna? Oh. Papa. Pesa nga mo transport na kende. Oloba no compliqué Tala kuna. Choba mwana. Ibenge deja lo mwana evita yoka relatere ibenge. Yo, eza 6000 eh. Na mona manka kuna te. Eza 6000. 6000 nga 6000. Eza 6000. Moi kuna monde yangu ya manka ku to moni 6000 wa. Au moins combien? Na moni 3000. Papa. J'ai la malembi. Ojo bangani. Ozo na confesse na ngade to ni. Te bon ojo bangani. Soko yibito ojo bangani. Na ati ka sonte. Oh, bimsam PPR le sang. Na lati kale shote rugula lata ngodi bosho. Mutu mboro shakate kale shote lata kate. So ringa osa ni regime. Ote kale shote zala kula kolwe kanga mapumpungwa. Oh, le mali mali. Non, c'est disque. Téléphone de bébé pour appeler ça. Quand on bande qui? Maman qui est? Atepasi ya mkia bimeka baba kiazoya. Maman pour moi fanda ti. Nabi ya comportement maman vraiment yo mon ndé. Nakumna da ko lemba na ko baye. Na comprendre te maman biso comportement za na ngo na soni. Na soni te soni bien te. Soni na soni te mais soni. Ok na ba famille mususu okota ba maman bango na ba papa bango baza bien. Maman doit respecter papa et papa pas dans la réserve n'aille pas moi ça. Mais biso ils a bongo à tout moment makelele à tout moment biso à tout moment donc bon la biso même pas. Que tout ça déjà mikolo to comment comprendre makambo oh bon ça les bêtises. Maman pas naie antal alingaza ni kali. Franchement vérité j'ai ne marre au comportement maman. Ce qu'on l'oblige biso peut to battre comment sinon na banda pour nous. Alors c'est biso conseil maman quand mon bali bétail soit mon bali maltraité soit mon bali finger na miso bana ko c'est question ni maman pour cette ko conseil ni en plus bon on a ngaya lodge on a ngate ke ya na mungu babaka bamiki bota mbunda bakolo pe babinaka tout fa ni sa maman tout mekana okutalisa ye Karine ndeti ngakutu maman mona nga lokola ennemi géré na eso na kosoli kabo anguminga
soki oyo ozwa temps okefandisa mama okefandisi mpo nga na mama amemanga lokola naka mwana ye te traitanga lokola infiltré o ye moto abotinga nekili oyo nazala nango mverne nakokoka nanga te toyebisa yango koko botaka oyo aza nde mama ya mama na biso si mpona biso otalisa ye otalisa mwana ndenge okovivre na kasi libala na ye biso oluka nde bomo bakangi biso bomo bazwi ata moto akangeli biso ndako azwi bomo moto apeli soki na pu toziki po tobanango no ndenge nini karini so boosona kuna papa tokangi kabwe akangi nga mutu na mipu tozelika eri osimba telefone mosi osimba telefone mutu akanda koma concentre na telefone na yaso wana makamna yo bazobetele sujet wa bon otamboli yo moko tiki lelo oyi mukobana tubimi tukena zanyo panjenga na buma tukumi na sele yo bando ulanda papa giso eza nini gizenga to comme ça rappelle na ba pe kinzenga oyi batekeza gizenga ala kinzenga mais akufati yazali okana buzala mutapati bon papa gizenga zazo mais bakenda bakenda na bonga parti kuna kwani zaka sambra papa gizenga kufa papa azali tubumba tubumba ina buma na buma wana kaisa ngezani azali tubumba tu ferais d'or na tukamatite zapa na yeti nini tu ferais d'or papa livre d'or ezaka pana yeti ya yibi segenya swambuko aibi mbuka pase bana na mbuka pase suka yaki ngata bwe wandi ti bandele afanya mdele bwa bani yibisa mdele lo pesa ngako mbuka nanga ndele bali bite o kanta ti freda papa kanta ya pana yeti papa nanga mawe fo minde ba kitse motema pesa yi fedo ila pana yeti papa za historien oui te papa ti freda de da pa nje amde yibi mbuka na buma eza buma nakuba na kisapso akufezala yete wana yete papa azali ayesu pesa buma mo livre d'or te ati freda kasi papa kasa pesa kwa kine mais toujours une élection akubimisa livre d'or na une élection zo bimsa kata to kama tapufa eza zo mapana pangati no dala zo bima panga panga ti biro basola dala na papa bon, je ne traîne pas chérie, juste le temps de m'échanger, je réponds des choses aussi. Papa, moi Nazali. Mwana zali. Mwana mwana. Non, mwana. Ukasonda mwana ngati. Bora kadinga. Akakuza kama tandwe kumba mama na pesa moja bwana. Occuper le transport. Nganji twezati bien tata. Occuper le soir. Twezati bien tata zo yuka lukula mio mezo tumsanga. Nakena panga na lili dingo occuper le soir. Nganji twezati bien tata. Mio bakanga vibron, bakanga appendicite. Layuka nga na Christi. Ete alibi na nini? Christi. Kiste. Ba yipsinga mela infidel ko. So yo tika ko panja na kati ba yo sa ase ja len bana susu. Yo gamba mimi. Ko palanga yo kasi malembe pete nga sine so mari apesa kwa alcool bu. Mama, tu veux la ligne dans le bain. Vous avez calculé. Na calculé. Une chose pour ça. Nous avons eu même maman. Sola na mwana, oso sola na mwana te pona ni. Na yibite masha, azo banga pa yibisa yo, obeni na zo yibate. Bona problème ni kuno. Tuzana dikambuta di pona yo. Bona nga? Oui. Mama. Yo kan singa ni na sana pusa te babi nga meme. Kami na pusa wala. Oyi bibuya mema yi ndeni ni na. Esa ise. Yo zala pipe. Meme eza mama. Kwani? Oyinda za meme, tu za pipe. Ba chanja ngo disusu. Oh.
liboso ezalaki nini kasi ezalaki nga meme balongoli nga meme batinga supete meme ezalaka koko ya mwasi koko ya mobali ezalaka pepe seke to mobengo mama mama tobengi papa te obingaka mama ndenge kasi bo tobengo meme bana babengo meme ndenge wana ti mama tala bana lubanda kiti pasi lukumi eloko ni mbadi aza na mbongo oza mpe na mbadi abe tanda kuto sikoyo nini kasi nini ezozala papa déjà bon nayebi te bino bookanisa yango mais bon c'est vrai que bana baoya na bango te bana baoya na bango eza na temps oyo biso mo toyebi ke na temps tel ntango tomona que ça va bon bana baoya et puis bon et dépendre mpe na biso te et dépendre mpe na nzambe nzambe apesa bana ani oh mama mais yo ozali intellectuel ozoninga oyebisaka nini papa effectivement c'est parce que naza intellectuel ke na oloba boye babotaka te mpona bon voilà parce que bobalani il faut ka bobota et puis kobota eya kobota te et puis odépendre na nzambe et puis nyonso fo eza planifié bobota te kaka boye bo bobandi obota kaka bobandi obota papa obota na biso ani osotala kubanda libandaki lozalaki fiancé lolonga fiancé lukumi losala civil olonga na civil oyina rédigé olonga rédigé losali soki 15 mbimba bambula nyonso yo olinga osepela nga nazwa zemi na bani nanu te époque ya fiançaille période ya fiançaille ezali période ya convisage kobota te eloko na eloko eyaka na temps nango lelo nde tobalani lelo oui tokoki koenvisage kobota me kotangela nge période ya fiançaille te papa bambula lusali ozokonte yango ozokalkile ke bambula nyonso lubandaka ti lelo mwana soki mwana abutamaki akokukuta kasi nini papa ta makambo nyonso molembisanga pardon midi mpe beti faki tolia toke olia nga na olia te mama alambaki mbondi lubi na aliaki yango na olia te pesanga o papa alibaki pesanga na ke siko siliki otiki masangano nazokena nango okeno lukelanga kopa na te nga mulagi wana okeno lukelanga sasasi nazokena tondeni olingi bantu bano tozoyibe ngani aliputana ngana tikana kana zani ngamoko nazani na batu te bana wana ne bango bazoyiba yaya kenanga kaka buyi tata kenanga kaka buyi siko bana oyo ozoni bana ngakene ona kubuta obuta lana na nani papa omoni kona obota il faut yaka omema bana na nga ntongo midi poko donc bakoya na moma oyo ezala na okani ebeta na papa na nga tala omoni yo ozala no faible soki soki olia mbonde olamba lisusu te nalamba ebisa mai Oui, oui. Kota. Soko tiko tiki na bi kota na ibite kupesa eza nani. Merci. Bonjour. Bonjour, natuko ni papa na kuna pot. Bonjour. Mama, oh luka mutu toni. Akati na damu dalboma. Na damu dalboma tena sote pande na leti. Ngaka agirma sexuel boy. Ana damu dalboma tena da bien. Comment c'est l'adresse? Maman na dire amenda ta tona yebi sio kina za mutu bwende ngate pelo de banana vande. Eza te omuntu ayiboma ayakinde ti yesu ayakosenga mai tenga penza mu dana yesu nayeba mwasi grande sœur na ngai Moi sa grande sœur na yo grande sœur moi sa bala abali muninga mwasi te grande sœur na ngai te eza adam bad tanto ma kati ngai ka ma ngako mga bubuyi yuli ko ma ko mga bubuyi buto ka bito ma vandana
Ça devient sérieux. Merci. Donc, yo leki ya Omar. Donc, je peux te mettre. Ya Omar a botami, atikanga mabele, nga bia mese mabele. Nyeziko babota biso bongo, baboyaka biso Yo mese mabele ndeni. Baloba bongo te, baloba ke yo Omar ya meli mabele ya mama. Ya atiki mabele nga na botami nga pe na kuti mabele yango na meli. Kasi nga na to bati, nga ya mese be atikenga. Nga bia mese pe mabele, kitoko wapi. Na comprendre je tano mama boni. Oui, bien non deni. La fille bino jumja, na bino na yoma. Mo bana oh, yo mona mo kitoko voyage mo tabatu wapi. Ndeya banjola ndamina banjola bina moni bokoti a karke mtuka. Aka karke mtuka kiti bokoti. Bokoti sikunga pe moni ngapi. Bo umeli. Antuka bolianga tembo tisi ngapi na mega. Baba ngapi vandikali banda nga jota. Nate antuka bojwa ki pena taba 45 secondes. Umela ki penza. Mtakokene bo umela kwa tete myombe gauche. Mais oui, c'est normal to umela. Asa mbali nanga. Yo linto kota to za pressé pour nanya so landa biso, nanya so ya ko presser biso mais non. Nga pamte, nga tukambi yo yebite ke ndo jobi mana oma bo mara bala. Yo ngondi mi ka no keze mbiro. Nalingi o marika na identité ne wana. Abala ou pas, nga nalingi ka to savi na ye. Pour deuxième bureau pas comme ma première bureau. On sait jamais ça va vite combattre. Ouais, m'telo bien ngo. Siko zo tala nini? Tala nga ne longto solo la tala nga ne long. Zo tala nini? Entendi ba fe obeti. Na lona jardin de den na nzoto. Kitoko. Ouais, m'telo bien. Bana ebito spina vete mais franchement peut-être yo za kitoko leki ani na kitoko. Merci. Non, za pena kitoko leki pena ani. O mana tu be ya ta boete. Ah bon? En tout cas, on a respecté le climat. Tellement moi, ils ont ma casse. Non, on a eu un gola, mais on a eu un kende. On a sa copine, on a Rachel Mbouma. Rachel Mbouma. Donc, il est penza. Donc, à ose la maman beaucoup of fumwa. Mais c'est un gars darling, yaka, ou passe à moi quelques jours, mais ce qu'il y a, na binozu. Ouais, si confie moi, ben Angola, Mireille Coutina. Miraeta. Ah, Miraeta, ça coutima. Tu sais pas mina na Facebook. Kata kuntina ngai. Miraeta kutina Miraeta. Da kuntina. Na yebi mikolo internet a oningisa. Ah bon? Otabi mitolo ba bien moko. Kolanda pe émission. C'est pas toi. Maman, j'attends na kati to tendeni. O comprenez pas mambo loba? Sikona binga ninga penande na opata misanga ya ma penande ya botele bo bimanga ya mona epo yo kasoni. Au kasoni yo mbanda nanga po obata mai poto yo mono yo kasoni. Non? Ya pesi côté senga comme ça ba na réunion na bata syndicat. Yangwana sko tema okota réunion akoya ba 19h. Bota. Obi? Bota. Bana bauta pa mobali. Et puis ngana o mari to bota tant to yo kana bien. Pon anina babotite. Te ya botite posa ki sita. Ya tolo. Pour ma triste na yesi et puis AGC Poussani. Ouais, m'tolo bien. Oh, bon opinion mo mona ate. Maman bitaka ne mtalo ba ko kamate ka papa mbaliko o muninga mpo anya jo batata jo balbo manga luka mwasi ne muso. Ndela mwana bena ko pando tango. Mais bien pe famille boida bande ko no mbalite. Tant de kombala zu initiative ya ruela ko bala. Il faut opekisa e. Parce que beta libaku muso kutena mwasa kitoko lokwa ngai. Awela ko bala poani. Ebonga je muna yebita. Wane je wana yonde mtu. Ça peut changer té pour tala kaka mutu pesa de traquer donc wana mutu de traquer. Té na so beta li solo mususu yo comprendre sans ça. Maka tinde tinga mutu de tagale ando panda kanda ko siko. Angaye babeke mutu na trouble. Té to ba finginga. Ngatu mbona mutu pe kizengi. Te wamba finga te suba ba finga te bakapela ngape tande na ngai. Anga dangengi kona bomba te. Na lo banga ngo verite ate zo mona na te. Yo yebite menga mona yebito te. Tenga na yebite nga na kanisa nga kuna nga na baka mingi baza ba popi ba mongol. Te to zaka bito no to race maka. To zaka bito ka même race.
Ouais, bata batu nanga ke nanga katolo. Merci les Omar, na sepel oyeba. Mais avant il faut tout la permission pas yana. Na ngende makolo. Zana tano sakia. Na moi 100 francs mon awa. Mais bino pe bozana bino na accès bo futa ya transport hein. Na za carte. Oyelinga mbisi na ngati ndenge nini mama omoni bato mosusu bayaka wana bakaka bato makambo ngai na boyaki na ngai mpo lepitation na ngai elibongo ebeba na yango mpo ngai napesi mpongo na ngai nalobi te eloyela ngai bambisi mpo nayaka na bato na ngai bajwaka me loyebi bato wana banda bankenda masuwa wana bandi nkenda tisike jo ya te naza na poso olambela papa mpenza mbisi ya moto moko wana oyela yango ya kitoko ya misuni wana nasalele na lituma papa mpe amonga te amongala te me nasalelaki lituma isota baswahili yango ngana yo tolingana me yango wana nabi te okola me ya belinda ya moto na ngai biloko nani eyetele koja yanga te nayepa na mama nayebisa ye mama mpo aya na ye na motema na kokita mpe jo ya na yango mpo nabengaki nimero na bango chéri ça va obazanga tapielo Tata. Qu'est-ce qui se passe, chérie? Mon amour, il y a quelque chose? Je vais t'expliquer. Bonjour. Lovini, ça va? Non, moi je n'ai pas l'hypocrisie. Chez vous, vive le français. Chez moi, nous avons mon nom de Basili. On peut appeler ça en français. L'époux. Oui, non, c'est l'époux. Il faut essayer de parler français chez moi. Bébé, qu'est-ce que moi je fais? Non, mon nom, c'est Basili. Faut prendre les symboles. Lovili. Mais tu es grandi, mais... Kisimbi avec tes mémés, elle ne sait pas parler français. Seulement lingala. Il ne sait pas. C'est bon. Même c'est votre mémé, elle ne sait pas les symboles. Alors, bébé, c'est espoir. C'est espoir. Coco. Maman, maman zana bien, tu es bien, tu es lamba na e. Et bon on va pied. Papa qui ndem musala. Ah, papa qui ndem musala. Karine. Coco. Tu as ya kitite, tu as moninga kitite kisimbi. Moninga ko vendre te. Elle est séchée. Même il n'y a pas de chaise. Elle doit se mettre. Hein? Tu me dois? Qui manque au thé. François et français. Français. Oui, moi je suis fou.
Mais j'ai tenté d'exprimer français avec mes poupous. Est-ce que mon bolo va popo? Arrête, quitte ici, on t'envoie. Dégage-toi. Vas-y prendre la chaise. Votre grand-mère, elle ne sait pas parler. Tu n'attends pas. Français. On est, ce qu'on y a comme on va te vendre Kenya. Ce qu'on m'a dit comme on peut y aller, tu vois mon okono kanga. Au fond, ce qu'on se tabanne, yo se si bango, na ndenge na yo. Pourtant la combo na kai na makamta bano yote. Koti anga na bano yote. Ngai na yo to yeba ni koti ya bana te. N'importe quoi. No bana yo makambo na yo, ebi lo poto te. Tika na yo, ojo yo kisaba no yo zone. Moi no ya ebi lo poto ko leka yo. Soka le bi wana ko koka yete. Mais qu'est-ce qui se passe au juste je ne comprends pas. Mais je comprends pas votre mémé. Na soko le bi kombo na ngai te na bo joba, o mona ka yango malamu te. Il y a de l'harmonie ici, je vois. To ya na harmonie parce qu'il y a une harmonie te. Ajo baby saka kaka. Botaka. Baby saka kaka ta bana ba. Botaka. Baby saka. Soki na baby ngai ko remarquer ngai. Tikanga na sona ba ko na wana français. Ko esa le we John Sina. Esa nga John Sina. You can't see me, baby. You can't see me. On parle ensemble. Karine. C'est toi. Homonime de Karine Boko. Mokonji. Là-bas. Est-ce que Karine ne choma yo ko tela ngai. Tela ngai mai na choko katima. Amen. Kidirengi yo. Kidirengi papa e. Asi batando batomba. Batomba dike. Oh, try. Bana bafazi no yo koyela kama mapapa yango ngai na komi na bana mama nanga machano orati maka ya manga kutanga te ya manga kutanga te nepe a mwasi na ye Pierrot, avec qui tu repères. Aïe, botte la choix. Et puis, comment tu as pas qui tu as accroché. Na crochet, penako, na moni penanta pe qui tu comme les daring. Adam moulai nene. Asa scopo. Asa poi. Netika ya deingo mwana mabibi mama na mate bona fanta. Abazare. Elle était pas mabi il le quoi ya deingo bwende yesko comme les daring. Daringi deingo. Otebe. Bankomba ngweza kandika. Zika. Otebe. Ndoko yosepe na. Adape mati topa na sepene. Yosepe le. Ngai mpe na sepero bendenga yosepe mo mpe ngai na boya na ngai. Makanisi na bido ya so baluba izape na. Sikabozana mo sa balubi. Onema ya sepele na ebe kele mtu yo ateke mama boti. O silika. Me yo tuko mama boti po sepele. Tamonoko. Nasani? Nde mtabe ngapitu. Azo sikabozana naye. Ateka papa. Baka mani mosali bara. Bonga katangu kuta ina babokilo na koseka. Koseka ya mwana na ngai bu muta kosa yote no pisi muta iroka kolia teka sikoseka oyo. Eko koti sa yoba njira mingi. Yango yoroko yo bato mingi bayeba kate. Batu faible. Emitaba yoko atia mobo. Je moni ko bata. Mosimpe azamuta koseka ben. Te. Mosa za moto yo seki ngama mpo jika hizi. Mwacha za kasi bona zana bangongo yo te moso kokikoseka. Nyangongo ko moko seki gonga moko mpe odwinkanda. Teka lokwa mukala mulokwa marize mbole lia teka. Yo ndi faible mubu. Yo zali boma na moto na yo. Tena na zapila ndo. Tama ndoko lokwa njombo. Boni yo tena ngai boro. Mwana lokwa njombo ko ti mwana ngapeza lokwa nguvu lipobota. Eda kwa amoni mwana kwa ngoza mama. Mwasa ka bini na kwa kutanga ite. Yana to tuna yo. Tuna njombo yebi njombo. Mama bina jo na jo tuna njombo te bui. Lo bana ngai. Arabini na bia ya. Ndenga moni yempenda baso yo baseka kamingi na ndenge ya bien. Mwasa kuza abobota na jibota na biso. Nde moni pena za bien moni pe babota pe bani bili. Bakubota bana. Nde moni. Aza lokwa wana to ya tobola matisi. Nde moni. Oya to. Na mona kalokola nibu.
ani bona mona kayelo kola joya yo koma ka tena kata njoto amani na l'hôpital soka babi ma so bota te ba jaka plastique ba plastique bati moto plastique tu bitanga je tanga wana nataka yompo yo jaka mibali pamba ile ko titanga mama ojo yaka ngoti ngoma moto yapa good obetonga pani bono tu bitanga te yango tuna tilwe na tibido kana tibitanga ya nataka ya ben pamba c'est otanga pani te ben pamba nataka mona mosi moko na kwa but mama na ya taka yempa bajaka yempa mapamba na ba kote mi na ba kwenya mona mosi moko taka kuna na kwa bata yempa na vanya tole kilo panga ma Florentine Ngombe ole kilo panga mona ndini ma Florentine Ngombe ma Florentine Ngombe no bengi ye moyamba ari mama ya lumbila ya oximolumbila ajo yamba bato ta boy bato na yebi te mpona nini mpo ye azalaka mama bana ebele azalaka mama sociale kasi na yebi te likambo yango toboni nameka boye nati ye maloba ajongisa te napenga ye ajongisa te naloba na ye te moto aza na bosenga na yo ajongisa ajonga na likambo iyala katenga nando na mona likambo yo te oyana mwasi na yo na ndako joki na kojwa mwasi mususu na libanda te ngala sepe na yo te na jwaka yo mwana malamu papielo na jwaka yo mwana moko malamu kutonga na munaka mwana na ngama misa ya mwana mabe joka ne yo ya mabe papa nona nefo yaka ya moyibie papa yo ya beki ngana okende kokanga yo oyebeki ngana kokanga yo oyebeki te na kangi yo ngai moko na moni yo na mona mwasi wana obana ondimanga te mama lelo pesi nga raison mobali mabe mobali ki tie quoi na modi jour na yebaka yo na modi rango oyebi ka jour rango mama nezaka na boss mo ndo linganga desina bana na bien na kina na kimia papa wana yo nyesa likona ho mama likona yo oui yo nyaki na ndenge ya selier mwana moni ye moto oyo yana ndenge na selier kamata ye pemba libala wani bala nazaka na bien na fina nga nazaka na bien bimela tongo na nga lesa zo ba cop na nga bien futa nga bien mame pesa nga mbongo na mano sungo te na mano sungo siku owela kanini ya pembe pele banda ko so mama oyo kutantanga na ndoki oyo na ko ba libala na ndoki so kaza ndoki so aza nani Poni ko mama, o akasi po ya bota ba mi bale na suka. En plus bana ngo bazwanga pété. C'est bana ngo kindoki na bota. Mama, t'inquiète. Na kanga bilo na oke. No moni nga na zana, no moni awa. Mbumeza mama. Mbumezali. Mbumeza ba mbela ngango. Moto ko mela yo na yenda ko yala na ye. Kasi mamisa. Yo mona mo bana yo paso ko mata otika moto so ko jwa bomengo na ndako yo. Mama. Mama. Yo na lekete soki na yeba ki na modeli na bijelo mabe ya ndumba na mobali ya bena tela matonge ndeko ya liwana oya bena vetele ya matonge ndeko ya liwana na ko fina wa banda osala ya fina ngapi na mazo ba vrai ko ya kitoko mama misa ya mabe mama misa ya motema mabe mwasi mabe njoka nde yo moto ya ko kopesa la pola moto ya liboso ina ya moto mabe oya moto mabe merci ba relation na ngapota oya na ba la pemba merci na yo si anduma mobali ki c'est quoi qui Doki, yo talanga bien, bien ko talanga bien mama na mo so. Mamisa ya mwasi kitoko na basi. A partir lelo. Biero eso sa makuna. Bandinga la Piero. Mwasi wana ya moindo mamisa ya mpembe. Ye mwasi wana ko ngaira mamisa ngaira ni aleki yena kitoko. Mama na suis déjà tension. Moni ngane na zabwe mama. Oboma vina nga mo posala mabe. Ngana yo to betaka nini ya kitokoti. Moni ngene liwana soki bato na yo wana ya kalaba ye. Jonge na yo bango. Popilo na jumo na ye makamu elengi te. Po keba pila ko ya ko décevoir yo ko tika yo na loko moko ko legete na vina yo no ya liwana. Oya mwana mungala. Fongola misu na yo mama. Na julo bana yo mobali alekela yo te amatira yo te. Moni ngata tana yo amatira kangai. Amateke ngo bambanda ngene kutanisa tata na yo abunda bitumba mpona ngai na libongo wana jo bunda ka bitumba na ninga na libongo abundi alandi ngai na maliano abundi na soma na zikida ajo bunda ka na kawata jo bunda ka mama yo babunda ke ngana obunda te ngana olakisa Piero omoni Piero ata na yo wana ya kala wana ata mutu na yo kala bala jongela ye
mibali yanga nyonso poto jongela joli melo na yo jongisali melo na yo ya mwa mobali oyo nakweyisa ye moninga nga fa na tike fo ye na nga na bamakango na baperdre ye nga na tike mokai mpona nga kokozwa mbeli otubi ye kaka ndenge alalaka wana ojwi mbeli otubi ye tu akufi biso tolelite biloko oyo lopango oyo tojwi yango mibali bala botanga kana wana mpe bilongi migugu bana moindo mama ya mpembe papa mpembe bana moindo bilongi mabe ya bana mogugu wana bazwayo bazwayo bajonga bajonga kofinga pe bana nga bomoni yo tochanga na berero ya mo pe na kolanda ka hote obi ya mo pe na kolanda ka natobongisa yo on ko utiliser nga ngana bongisa yo mama kombenga na pesa yo ngamba ko bonda pesa yo mwana ngana boti yo soki yo singi nkete mutoko so ata ko tu marchandise yo on ko souffrir bona libalo souffrir mo na to souffrir na zuwa na yo bo joba na yo na zuwa na yo ko ya bo joba na yo ko te ka bilo pa mwa swana kete wana ya moto na nga mere na ngai na joki na ko defisa ka ye biloko na ngai ndela mona ki pilo wana joba ma ko takatala mobali na nga ye na kamo ya bien. Les malades sont guéris, les paralytiques marchent, les aveugles voient. Par la foi. Les malades sont guéris, les paralytiques marchent, les aveugles voient. Par la foi, mon est écrit dans le livre des vies. Les démons requis, je m'élance les vents, dominant sur les eaux. Aïe, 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 par la foi. Oh, Jésus-Christ, dans le livre des vies, mon Seigneur, les démons requis, je m'élance les vents, dominant sur les eaux. Abraham était justifié. Oh oui, Noé habita la justice. Un homme monta vivant jusqu'au ciel. Nous chantons Jésus-Christ à cause de la foi. En Jésus-Christ, mon nom est écrit dans le livre des vies. Les démons requis, je m'élance les vents, dominant sur les eaux. Aïe, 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 aïe.